Katuka Afilika Revalive Monogashet Dilitilira Kinshasa. Yeah, Izolele Vovako Untudila Efe. Wanelo beso de l'humanité. Mbodo mbodo ya made. Boye te, boye te, boye te. Boni yango Lukala ekomi ferme to nini? Ezali kokamwisa, na kati ya cité cimetière ya Lukala, bibwele bazali kotambola sans souci, sans problème. Makambo tomonaka na baferme, yango ekomi kosalama awa na kati ya Lukala. Ezali malamu ata moke te. Bangulu, bataba, basoso mpe mabata bazali koyengayenga neti kaka Lukala ekomi lopango na bango. Boye te, bibwele bakoki kozala na liberté boye te. Tongela bango lopango mpo na koboya problème to mpe badégâts na bavoisin. Kasi bino moko boyoka ndenge bandeko babetisi ya bango mbonda mbonda betele yoyoyo. Na bango babokolaka bibwele, bakanga bibwele na bango. Biso mpenza na Ndimba tolembi, tolonaka bandunda na biso na bamapangu, tobikelaka place wana. Heure mosusu obuki mwa ndunda na otindi na wenze, mwana keteka. Sikoyo tokomi, soki oloni biloko no na lupangu, bangulu bazoyiba, bazotungisa biso makasi. Mwafufu otandi libanda, zala garde corps. Mpo na nini okengela mwafufu wana? Bangulu bazosilisa biso bafufu libanda. Yango wana tosengi na babino babokola bibwele, botia bibwele na mapangu. Soki te, tobanda koboma bango moko moko. Soki te, tobanda koboma bango moko moko. Soki te, tobanda koboma bango moko moko. Soki babomi bibwele na yo, koloba te, tolembi. Tala, encadre bibwele na yo, mpo tozali komituna, okomisi bango mpe population to nini? Mpo ntango tokokende kovote, bango mpe bavote. Tika boye ko, bazali kobebisa biloko ya bato na bamapango ya bato mpe kopanza basaleté na bango mboka mobimba. Biso totuni bakolo bibwele boye: boni soki mpe bokabeli leta to mpe la polise, boloba mpo balela bino banyama, mpo bakolo na bango esi balembi bango. Mbonda betele yoyeye. Katuka Afilika Revalive Monogashet Dilitilira Kinshasa. Yeah, Izolele Vovako Untudila Efe.